Bonjour, bonsoir la famille, mbote na mino biskanas bozali. J'espère que tout le monde a bien. Biso toza bien angolo na nzambe nzambe azobatela. Merci na ba nouveau abonné à chaîne na biso. Na souhaite bino la bienvenue na kati ya chaîne na biso. Merci na ba visiteur, merci na ba abonné nyoso ya kala. Tikete nzambe na lola amo na bino na bolingo pe volonté na mino bozola kisa ya kotala bilima na biso. Vraiment merci na bino. Nako zanga te koloba bolimbi sina bandeko oyo deja ba mona video oyo naza na mwa ba video ebele ekota deja nako zala oblige ya ko repost yango parce que ezwi problème na YouTube vraiment bolimbi sipo na yango. Alors lelo toza na recette na biso ya mbisi ya kokauka na mosaka. Alors tolanda ensemble na bino. Merci kauka naza na mosaka na ngai de na lubi na dosa la mbisi ya mosaka na za mosaka na dosa la bouillon bouillon nyonso oyo za nango pas de problème na dosa le la poivron na ngai eza jaune yango ka na za nango mais c'est la couleur nyonso oyo esepi dosa le la na za na tomate na ngai awa na za na matungulu na ngai deja na bongisi biloko nyonso matungulu eza ai et puis na za na ndembi na ngai. Alors, ben des fois, toujours banda, toujours les cas directement la préparation ya, bien qu'on ait tout toujours l'emballé. Alors, ben des fois, ah ouais, nasan un jour, on a dit on a ça la capo, na pour l'emballé, bien qu'on y a mon sac à nangai, na qu'on doit boire nangai à mon sac à, ben des fois, on a tous pour qu'on ait mon nom d'accord, parce que tu l'as vu, il faut qu'il cause doit la poussière, on est fan dans la shop, bongo et puis on est fan di, il doit la poussière, na sur quoi y a mon nom, nous pour notre bongo là, la poussière wana, na jour doit se pour mon sac à nangai. Na kocha yangu na kati ya nzungu na nga. Na vimu mosaka na nga bandiko, na che yangu na kati ya nzungu na nga. Na kubakisa yangu mali. Na baksa mosaka na nga mayi boye na finiki yango na lokinde kocha yango na moto bandeko wana na tie mosaka na nga na moto na kotika yango etuka wana na tika mosaka nanu ya pamba na tie nanu eloko moko te na kati na tie yango nanu bongo na kotika yango etuka ata panda 15 minutes avant na ya kobakisa eloko moko. Oui bandeko wana tozongi mosaka na biso totika tango na moto mpona etoka toye sikoyo bomoni yango ndenge ekomi ezokontinue kotoka me nanu ekangami te me ekomi kokende deja na kokangama. Alors siko awa elo toli tosala tozotia balegume na biso na tomate na biso mpona elemba avant kotia biloko mosusu oyo eza poivron na biso kotia na kati oyo eza ndembi na biso totia na kati oyo eza ai na biso totia na kati matungulu na biso e tomate na biso totia yango na kati tozobakisa mai mpona ekoka. Tubakisi yango mai. Tubakisi mai ipona e permettre ba légumes na biso elemba. Alors to finiki mufinuku to tiki yango et to kalisuku ba légumes na biso elemba. Wana to tika likaka na biso okaka na biso na bouillon na biso to tia yango après. Alors wana to tiki to pesi biso na biso temps et to ka elemba. Oui bandeko wana to tchaki ba légumes na biso comme matungulu poivron, ndembi, blo na biso nyonso wana obulakisaki tochaki tobakisaki mai epuis totikaki yango etoka tomoni mosaka na biso ndenge mpenza ekangami. Donc siko awa tozobalula yango avant tocia mbisi na biso ya kokauka tozobalula yango mpona tota asire ke eziki te. Alors bomoni ndenge mpenza ekangami boye sikoyo tokomi na étape oyo tozotia
bis na biso ya kukauka. Awa tuzana bis na biso kaka nene obe na sale di njombo na mbotu. Na kati yango minyeni minyeni paske eza bisa fama. Nenge eza buwe oko uko cha soko lingi. Oko uko lamba ngupi uche msu ngayi ngayi uche msu legime. Kaka nenge yo lingi oko sa cha legime uche pe ngayi ngayi. Soko lingi. Alors, uche buwe. Tujute bouillon na biso to la kisaki to chendambu toujours ba se pour mai pour na isangana ensemble et pour ça pour na ebela bien na ba kisi mai nanga pour na natika bloc na na isangana ensemble ebela bien alors na vous finika mon yango, le petit kango et tout ça, et bien la bien. Merci beaucoup Bandeko. Oui Bandeko, tu es pour vous vérifier. Bien on a vu ça, petit petit na moto, tout ça la moto est venu à nous venir. Maman n'a pas les doigts. La belle n'a moins un gai gai. Notre musoli a kotumba, vivili eza ngati, vivili. Yoka ma kuiti dedo. Tout balou. Lambelanga mwanga ingayi neta musoni ya kutumba filijili eza angate yoka lelo mama nanga lelo lelo nde lelo lelo tukudia bien lelo tukudia bien mama tubalo tende tubalo la fumba kukute bwe nde tubalo la fumba te etukaka mwa muke mama nanga lelo lambelanga mwanga ingayi merci. Lelo makwiti. Oui Bandeko, tu es du susu kota la bilo kuna biso. Wow. Deko, bilo na biso penza. Kumunde mafuti mati laksi pina ki bilo na biso ubeli. Alors toujours les cas na présentation ya bilé inabiso na mokolo na lelo Bandeko kwe ba kulamba isalaka tokos. Alors yo Bandeko mwasi uza mama uza yaya uza célibataire ye kola kulamba e kosala yo tokos ukuza na besoin te kotaka na kati ya voice te officiel okokuta bilubu ya ndenge na ndenge. Okola la nzala te atola na o célibataire okotika kuno muni bakata litunu ndenge nini balamba kamosaka ndenge nini okola la nzala te o. Merci beaucoup Bandeko toleki na présentation. Bandeko lelo na nation na olia ta 5 bipolo fufu po sebe ni moko ezawa eza na ekiti. Voilà la famille, voilà. Résultat na biso ya mbisa okaka na biso na musaka yango yo vraiment eza facile musaka kolamba ngwe za nango facile eza ka compliqué te vraiment eza la ka facile donc facile simple ya kosala yango ya ko réaliser yango eza vraiment bien. Alors bomona ki ndenge to bandaki na bino ndenge pe to soki na bino ndenge na lobaki na ebandeli ya video eza na bandeko mosusu deja bamona video oyo mais on a ba caprice ya YouTube na ba loi ya YouTube donc naza obligé ya ko longola yango na bandele yango pona na repost yango donc merci na bino pona compréhension na bino donc voilà Bandeko okuta na vidéo partager commenter aimer et vous allez bien. Alors si vous pouvez vous s'abonner na katia chaîne et ça juste un rappel vous en rater ko cliquer cloche à notification parce que cloche à notification est très important et on va nous permettre yo au doka belema na biso tant que zo kota so ko zo bosa na cloche à notification ou ko za toujours na difficulté ya ko zo belema na biso tant que zo kota ou ko za lo s'abonner na yo ou zo ko zela ou mon na ba belema mso se kota ou ko zo yango te parce que ou activer cloche à notification te maintenant ou zo ko activer cloche à notification et zo permettre yo à tout moment de poster loko yo pe aux à notifier aux à toujours bien les mains à biso. Alors
merci na bino nyonso bokolanda vidéo oyo nzambe na lola apambola bino nde tolobaki commentaire esala moi bien toyeba ndenge nini boyambeli vidéo esalaka vraiment très bien bo partager bandeko mosusu mpe ba bénéficier na oyo yo o bénéficier nango ekoza na ndeko mwasi ndeko jeune fille aza kuna koza vraiment na besoin mpe ya koyeba ndeni basalaka moi partage na o ekosunga moi bato ebele alors tolobi ebele te oyo tolobi déjà ezali l'essentiel alors merci beaucoup bandeko tokutani na video oyo ezali koya merci bye.